Top Vert, votre émission dédiée aux questions environnementales à suivre sur Top Congo FM. Chaque mercredi à 20h après les infos, rejoignez-nous pour faire le tour de la question sur l'insalubrité. L'eau, la forêt, les changements climatiques, l'agriculture, la pêche, l'élevage et tant d'autres sujets. Pour tout contact, plus des 43 81 920 03 687. Top Vert, votre émission présentée par Gino Rema et Myriam Iraghi. Bandeko Balanzia magazine Top Vert et Sengolisu sur Okuta Nabino mercredi à Lelo. Aujourd'hui, ça ne sera pas comme tous les mercredis. Parce que pour Naba Oe Bazali Kolandabi sur l'angambo ya YouTube, vous allez comprendre que Nabilili, ce n'est pas le même cadre. Tout dans le studio Top Congo T, Ndenge Bomisano. Kasi Lelo, on s'est déplacé. On est où exactement? On est à environ 150 km de la capitale congolaise, précisément dans Mbankana. Mbankana na ba oyo basala kanzela ya Kwango, Topekwilu, na nzela bozali koleka bokomona Mbankana. Lelo tozolobela Mbankana, tozolobela ba activité oyo esalamaka mingi awa na ngambo ya Mbankana parce que tangu mususu bayebi te Mbankana est-ce eza na kati ya Kinshasa, est-ce eza na kati ya province ya Kwango. Lelo tokolobela Mbankana, tokolobela ba jeune ya Mbankana, tokolobela ba habitants ya Mbankana nini penza basalaka exactement. Alors, tozana esengo koyamba awa epai na ye moko en réalité yende mutu ayandi biso parce que awa toza epai na ye toyandi bongo lelo papa Sala Mushete aza chef du village ya village oyo babengi Impini awa na kati ya Mbankana et puis aza pe chef ya notabilité ya Mbankana. Papa Sala mbote na yo. Mbote mama journaliste. En tout cas esengo mingi ya koyamba yo na émission Top Vert na banza ezamba la liboso. Et nangambo Top Congo toza pinda na esengo ya kozala awa epai na bino awa na mboka na yo. Alors la première question déjà d'entrée de jeu, est-ce que koki kosai la biso une brève présentation à Mbankana? Mbankana eza exactement wapi? Abandai kolobela tantôt ba misusu pona ba misusu bayebi penza te est-ce que eza na kati ya Kinshasa, eza libanda ya Kinshasa Mbankana ba tribu nini tokutia wa langue nini balobaka population na yango, bref présentation à Mbankana. OK, merci maman journaliste. Mbankana ngai Mushete Salai, chef du village Inti. Ngai chef ya notabilité ya Mbankana. Na sepeli pe ko mona bino pe ko yamba bino na esengo nyonso. C'est la toute première fois oyo bokomeli biso lelo na esengo yango ekosenga ezala mbala na mbala esengo ekata na te. Mbankana eza na commune ya Maluku, eza vraiment na kati ya Kinshasa, na kati ya Kinshasa commune Maluku. Soko opusani na ngambu ya mai nde okokutana pano ya au revoir Maluku na Bandundu. Alors concernant Mbankana, vu au tozana ngwawa activité tozana ba activité nyonso oyo esalama. Kasi ya moto koma na ba activité na ngambo Mbankana awa ba ekolo nini ezali awa, langue nini o mingi na langue ya bokoko traditionnel le Lubamaka. OK, na Mbankana mingi langue le Lubama kiteke parce que ezamboka ya ba teke Bakolo Mabele ya Kinshasa. Ya Kinshasa. Alors, pour l'instant, tous na Congo. Donc, toutes les langues, la langue nyonso le bami na Congo, ndenge nzamba kela mokili, tous na ngora kachamba. Donc, awa batu nyonso bazouta akoki ko uta este auti ngambo ya Congo central auti Kasai pour justement pe na nziboza pe na nzela ya kokoma Kinshasa pe ko uta Kasai awa c'est possible. Donc batu nyonso awa ba tribu nyonso koki kokuta yango awa. Oui, awa toza na central. Donc tribu nyonso Baluba, Bayaka, Bakongo, Baswahili. Donc tribu nyonso toyamba toza na bango na kati ya mboka pe bakoma bato mboka. To partage na bango même ma activité toza na école primaire secondaire, toza na association
ya minene comme Kadim ONG ya munene Kadim oyo eza kopuwe biso na activité nyonso etali développement na kati ya Mbakana toza na SAM oyo pe aza kopuwe biso na kati ya activité na kati ya Mbakana de bazamba kolona bakazia Mbakana eza groupement justement ba village nini oyo tokoki ko Mbakana toza na kati ya groupement oyo ezo dépendre na 27 villages des environs ya groupement parce que pour la groupement il faut la plus ou moins 20 à 30 à 40 villages des environs mais na kati ya Mbakana toza na 4 villages 3 villages pardon village Mokoncho village Bwangamiso village Mpara oyo eza vraiment na kati ya Mbakana. Mbakana comme groupement. Mbakana comme groupement. OK. Est-ce que ba activité nini oyo bosalaka principalement? Biso ba activité tosalaka principalement na kati ya Mbakana. Toza na bazamba na biso, toza na besobe na biso, tolonaka. Surtout agriculture. Tolonaka na mabele, masangu, fufu, pilipili, mbala, nyonso esengeli koluka. Okolukmo nango na kati ya Mbakana. Tobokolaka. Ngulu, soso, ngombe, mabata. Donc nyonso toza na agriculture, toza na beta. Malgré toyokuta na brisk, toza na beta ya mbisi, tobokola pe mbisi, toliaka pe mbisi wa biso moko toloni. Baeta wana obino moko bozo sala mbisi oyo pe bozolia donc bino moko bozobokola. Oui, beta wana oyo biso moko tozo sala ngo pene ya mai, tozo tia pe ba mbisi ndenge moko pe beta mosusu ezali. Toliaka mbisi na biso moko. Mais beta oyo naturel oyo nzambe atika oyo mbisi pe nzambe asala ezali. Wana eza neti ba milieu mo sacré ezalaka na ordre. Donc par année topepa yango mbala moko. 9e mois ba mama bakei bazwi mwa mbisi oyo azwi boyo azwi bo bake kolia. Wana ezalaka koteka te. Wana na mai nini? Wana na mwa mai na ba mai na biso mosusu oyo beta naturel ezali na ba mwa. Wana eza ba mai ya koto ekenda pe sango. Ekenda sango na ba mai moko mpona ba misusu bilima pe bazala na kati. Mikila ebele sala ma na kati. Mikila eza na kati epepamaka na période au chef apese ordre. So la pese ordre te boke koyiba bokokutana pe na bekilaka. Par exemple, bokokutana na banyoka kwa ke bokanga mbisi bokutana na nyoka bengane bino. Soit esubini. Siko na ngambo ya agriculture olobi manyoko mwa ba biloko ebele kasi na ndenge toyoka na basango balobaka ete po Mbakana eza na kati ya plateau de Bateke balobaka ete na plateau de Bateke penza fertilité ya mabele ezalaka penza malamu te. Est-ce que eza ya solo te milona awa na ngambo ya plateau de Bateke soki oloni ebotaka mbuma te malamu? Ok. Bakinois nyonso ebele bakomprena te. Quand on dit plateau, bango bavizaka plateau na bango nde basala tourisme bamonaka menkau nsele tourisme na bango nde yango babenga plateau. Donc na milieu wana mabele le temps à temps akosalela ekitisa pe to ya produit. Mais Mbakana na ngambu na biso ya mai ndombe et place nyonso esengeli olona eloko ekorépondre tolona blo na biso sakis sans engrais sans quoi sans engrais naturel pe botaka malamu très bien. Rappelez biso lisusu lobaki milona nini tokolona maniok sans engrais masangu sans engrais pilipili sans engrais solo sans engrais mbala sans engrais na pondu kasi manioko manioko wana yango ebimisa pondu sans engrais. Netu utomona ba pondu eza na wenza wana nyonso awa biso biloko engrais ezalaka te. Sikoyo milona na bino esuka kaka awa na consommation ya Mbakana ou bien ekendaka pe na ngambo ya na nzela na ba village mosusu to pe tina Kinshasa? Bilona na biso
grand marché ça toujours na Kinshasa. Ah il y a petit marché. Mais ce qu'on vit est belé comme si foufou, manioc, donc pile. Il fait que le centre-ville. Donc on renforce à centre-ville na bilona na biso ya a. So on vit à moi ndambo teki so on capacité à comme na ngotsa teza muke. Ok na ngona marché et sombani. Marché na biso na za na bilona na biso moko. Oh tozo produire. Na mboka na biso mingi penza na o etali production agricole. Eza na ba esika production zo sala mwa mingi mais consommation lokola moyen ya ko évacuer ba produit ezate au moins tant mususu ezobeba na kati ya ba dépôt to pe ezobeba kaka esika mama aloni mwa etanzi moko ya munene abuki pe mbuma malamu mais moyen me mango ezate milona etikali ko beba. Est-ce que bino bokutana na problème wana te ya? Oui. Problème wana ezali yango toujours to parla kasira gouvernement. Eza ba millions na biso na kati ya ba mboka na biso mususu banzele za malamu te bilona ebele mutuke kokoma te. Siko ko senga nini parcours à moto. Alors tant que produire moi 50 sacs, 30 sacs, 40 sacs avec moto et go simba. Transport wana te. Transport wana go simba. Ezo coûter. Le temps ya ko zela mutuka minene pour panzazelo comme à destination. Ndebilo mso bebaka. Donc voilà vraiment la problème à gouvernement, tozo bunda biso ba chef, tozo komape à qui le droit pour ba tchab so maboko. La condition est ali banzela. Même si ka pas na biso na plateau te. Na kenda penza pe na côté ya bandundu na kati. Na keko kuta ba dépôt ya fufu, ba dépôt ya makala, ba dépôt ya masango et kufa nzele zate trace à camion zate. Même si moto ezate. Ezobeba kuna donc tozolela nzala na kati nzala zali. Alors bango ba commencer la kaka asaeli kaka mwa quantité ya kolela ba. C'est quoi difficulté mususu eza nini po na ndenge totambolaki mwa mukie bato ebele babeti mwa lisolo ya likambo ya gouvernement esengeli mwa batracteur na ndenge ya mwa malamu ya kopemisa mpe nzoto. Est-ce que besoin na problème wana penza besoin na besoin ya appui mécanique au-delà ya ndenge bosalaka bilanga régulièrement? Toza na problème ya batracteur. Pourquoi toujours parler toujours sur gouvernement? Batracteur wala ba John Deere ndenge yaki esengelaki et fournissait na ba groupement oh banzala ba village ba fournissait bango ba tracteur ba groupement na staff ba gérer comme ça moi montant na bango zongaka mais siko parmi les ba kontina biso ba ministre ba député oh bazala circuit ba tracteur wana ba bomba na ba so ko na chasa na relaxo to kotambola tala tracteur ba zipa entretien bimaki pour ça la misala. Alors c'est ça que toujours ça la fort ya kokoma na ministère nyos agriculture environnement parce que ba fournisseur biso ba tracteur ba binisa poto lutter contre pauvreté à chasa ya nzala. Pondu comme cher na chasa makala cher masangu cher or biloko eza 0 mètre. Ok soki ba tracteur za bilangeze belé et puis de belé bo vente ça ba tracteur na mapango. C'est pour faire quoi? Tracteur comme ça la transport na chat. Eza pour na bilang. Donc voilà motema mabe ya bande ko na biso ba Congolais. À ce cas-là, yango mona ate ba chef musu baza fermé na makamusu. Même si ba propagande, même si na makamusu ezoya, oyena mboka ya chef wala akosoccuper na rien. Parce que yo voir le bloqué na yo, oyeba difficulté za na mboka na. Merci mingi chef Sala. Tozo ko ba nazo rappeler kaka na ba bandeko balandi, ba auditeur, ba téléspectateur ya Top Congo pe émission Top Vert. Lelo tozo beta bongo lisolo ya mbankana. Tozo beta lisolo ya mbankana activité esalamaka awa na ngambo ya bilanga tozo koba na masolo tozo beta bongo lisolo wana na papa Sala Mushete yaza bongo chef du village nanu awa village Impini et puis yaza pe chef ya notabilité ya mbankana. Alors chef Sala
opesi ba activité o mingi bana ya mbankana ba jeune ya mbankana bazo sala na ba kolo na ba papa na ba maman kasi apparemment ils ont une activité moko importante oyo bosani na likambo etali makala soki totali malamu makala o pezo komela Kinshasa sezo utapeka awa oui siko na ngambo wana commerce ya makala ndenge nezolekana awa na ngambo ya makala makala ezo salama commerce ya makala vive pauvreté makala eza musala moko ba jeune gendre bazabo il fallait pas basala n'importe na biso tokola tosala yango te vi ba difficulté ya mboka il faut basala makala pe makala esalamaka yango omoni so toparle sur bazamba so omoni bazamba ndenge eza boye tozo protéger yango na baforme mosusu peut-être akosede epai ya partenaire moko agarde yango yango omoni bazamba ekomi éparpillé. Est-ce que lelo na kati ya mbankana bazamba eza kaka na kati ya mbankana bazamba ezali zamba esilaka te zamba esilaka te soki bokati yango mingi bo stoppe bokena kwe mosusu oyo wana ekokola. Prenons l'exemple ndenge na olakisa bino bazamba oyo eza na nsima na ndako na biso oyo awa eza bazamba oyo bakoko batika basala tolobi non bokata lisusu zamba oyo te bokende na ngambo mosusu ngambo wana mpe esili bokende na ngambo me bajeune baza kaka mposa place amoni zamba ya nzete ya minene basala makala moyen mpenza ya koforce bango eza te parce que toza na activité mosusu tokopesa bango te. Mais moyen wana eza te ndenge nini parce que bino notabilité coutumière en réalité bino nde boza lokola ba gardien ya bazamba soki zamba ezobatelama to mpe ebatelamaka baesika ebele eza parce que bino boza wana lelo totali mokili mobimba tozobeta bongo lisolo ya réchauffement climatique mokili ezoya moto mpe na problème wana babengi mboka na biso RDC pays solution parce que toza na bazamba oyo ezopermettre kokapte mboka wana ya mabe kozongisela biso ya malamu mpo topema mpe epemisa mokili mobimba. Est-ce que responsabilité na bino na kati wana ezali mpe mwa makasi apparemment po soki lelo bajeune bazokata zamba c'est vrai que bisale eza te mais c'est que bino mpe mwa rigueur mpe eza mpenza ya kopose population ekomi ebele bandeko ya est bandeko de gauche à droite baye kosopana na kati ya ville ya Kinshasa lelo ozomona baoteka bamaye bamoto etondi ebele par manque ebele baza wana bamosusu baza baingénieur bamosusu batanga misala eza te ntango ayini yo na mboka neti population ya mbankana ndenge ozomona donc sécurité protection ezali mais tous les 4 kwa zamba okotela ngo il faut ba okeno kuta bakati nana kata mwana mboka osala ya nini seule solution pour ndenge baloba na bapays mosusu ke Congo eza pour la solution il faut bapouye biso to encadrer bazamba oyo naturel et puis eza na bazamba mosusu prenons nete pa na nga eza lisusu donc banzete wana eza lisusu na mouvement te ekóma na suka ezokauka ezokweya ekoli ekufi ekauki ekufi wana eza lisusu na ta ya nini wana te. Alors ces questions il faut mpe tolona mais kolona banzete il faut moyena bozala mwa mbongo et puis bozala na batracteur donc esengeli mbongo appuye ya po développement ekota. Prenons Olivier Michel mwana biso ya mbankana ntango aye na projet ayaki nango eza biso bato asali baeffort baprojet wana nyonso biso tosali effort moni banque mondiale mbambongo ebimi tosigne basignature ezali alo na zamba wana ezali oyo lelo ekomi monima grâce na ye asali baeffort na niveau na ye
a créé un 5 projets à bête porte en balle mondiale baye kotuna biso oui eza mabele na parce que za bana mboka na pe lelo bazolobela ngo mokili mobimba il yango wana lelo bazolobela ngo mokili mobimba tina niveau ya zali grâce à Zamba mais nini ezangi siko de gauche à droite peut continuer on se comprendre donc biloko wana c'est vrai tout la force biso ba chef coutumier na koloba bakata bakati na kanyi mutwana na cheye kuna mwana mboka okoma kuna azolela papa ngana olia na sala ebo po mwana Césarène abotaki na passe donc passe ezotinda bato ko oui il faut seule solution ya pauvreté ya mboka oyo faut gouvernement ayeba à descendre ministre de l'agriculture à défendre environnement, à défendre la cause bateau, vie bateau bazanango. Donc tant que problème est ali kozanga la population est ali pauvreté, ce qui va résoudre en côté population et ko cap et ko continuer ko mais to ça la mine, to ça la belanga na biso bazamba. Ah pona obatela avec le temps. Ah ba okata. Est-ce que Bolandela Kabino ba chef coutumier parce que vous avez gardien à tradition. Est-ce que Bolandela Kabino masolo ebeta maka na niveau ya mboka na niveau ya mokili ndenge bazolo de la PRDC est-ce que vous allez associer pe na ba discussion wana? Tolandela ka. Tolandela ngo. Bozala kana pe pour défendre ba droit na bino pe ba droit ba communauté na bino. Ya ngoto bino ba journaliste oboyela biso. Na mikanda to komaka. Tokomaka tous les difficultés tokoma parce que toza bazula à Kinshasa toza la carte à Kinshasa donc nous soza relobate mais tokomaka de façon que va comprendre nous un peu bilo ba journaliste tolobaka cette nele tolobabo il faut que boyeba ko beta ba porte boyeba pe ko lancer que non oui difficulté za boye je biso ndenge tozo ndenge ozoloba boye ndenge pozo ndenge pe bazolanda biso esika bazolanda bazoyoka bazoyoka papa sala chef coutumier koto azoloba azobeta mbela parce que biso toza na kati ya na libanda ya Kinshasa te biso toza bala Kinshasa bankolo na bele biso na kati ya Zamba na nini babenga bateke plateau na kati ya bazamba mais bankolo mabele bankolo Kinshasa wana bango wana sokomi kokende na suka ya émission tokende na suka tokende kasi lokola nazanga esengo ya kozala liboso na yo po oza ndenge nazoloba chef coutumier gardien ya tradition nakoki kozanga kopose mwa mituna oyo etali mpe bokoko na biso te lelo nakotana kolandisa ndenge Zamba makambo epesaka biso toyebi ete que na bakoko na biso ndenge toyoka na masolo lelo peut-être ezali meza mpenza lisusu bongo te tobandaka kobika biso bato na Zamba médecine na kati ya Zamba moto akobela maladi boye eza kaka Zamba yo oza chef coutumier est-ce que lelo tradition wana eza kaka ezokoba kaka ndenge moko pe lelo ndenge tozoloba na acculturation ebebisi mwana place yo ezali tradi ezali bokoko ezali eloko moko échange eza te mais moi réservation moke tala bandeko de gauche à droite basopeli biso bayeli biso na kati ya mboka toza bana mwana tata moko mama moko mais soki to multiplier tradi na ndenge ozoloba wana naye kaka ndenge toza awa nalobi awa basimba te osimbi lio elandi yo yabimisi nakobimisa balio na Zamba na nga bato bakota lisusu te population ekobi ya ndenge nini kobanga ya donc okesala ngo mpe oui mais donc c'est ça que tradi ezali ndenge bozala même si na kisa boloba te ke tradi eza te ezali bokoko ezali mais tozodose modernize oyo toza nango lelo si moi bikilakila yango mpe mpona biso bamisusu mpe ekotina mwa motema mabe na mwa kindoki na kati po lobi ezalaki maladi boye moto azobela bakoti boye bazwi mwa nzete babikisi mais lelo ekomi na mwa bangambo mosusu mpe ya molili ya kosala mabe yango wana ta mosusu ebangisaka bato soki malade oyo
ozwi yango na oza na droite na raison na yo parce que bakobwakilo malade oza na raison na yo mutu na motema mabe akameli yo surtout ye na bokoko ezali baoluka banzete basalisi yo biki mais soki mpe eza ya molimo ya ndenge ya mabe avant ya kosalisa yango il faut koluka koyeba mama oza na problème papa problème nini non oza na mobali mais okende otriche mobali ya moto oza na mobali te oke otriche mobali ya moto mwasi wana mbanda na yo wana asali yo mabe de là il faut ndima po bika en tout cas so ondimi te voilà amutu mpo nasalela okisi oyoka bien il faut toyeba nanu mama oyo abeli nini oyiba eloko ya motu otambola nango mokolo nango alandela asala yo mabe oye epa na biso bachef tomona ebele na kati ya kinshasa otambola chef nasala problème nini tala bafaux chef aleli yo mbongo bavrai chef komona ngai yo boye nayebi te no mama aotambola na problème ayibaki eloko ya motu akima na mobali ya moto soki mpe mwasi kende korange na ndako na ntango moto oyebisa obongo yo kondima te kasi kaka ndenge yo moko olobi lelo na Kinshasa mpenza bacharlatan bakomi ebele batradi praticien omona oyo nazobikisa boye mais bino bozalaka na secret ya baplante secret ya bokoko na oyo etali banzete oyo pepe baplante oyo lelo bazoutilize na kati ya médecine traditionnelle mpona kobikisa eza mpe ekoki kozala bamaladi beningi lokola badiarrhée mwa fièvre mwa kosu mutu mpe ameli ayoki malamu kasi siko motuna na nga nde ezalaki est-ce que lelo na menace oyo zamba de façon générale zamba eza menacé bazamba eza menacé alors que toyebi ke bakisi wana bokoko ezouta nde na kati ya zamba est-ce que lelo boza na kobanga te ke pouvoir wana traditionnel notamment en termes ya médecine elimwa lobi mpe tozala na yango lisusu te ekolimwa te zamba soki mpona kolimwa banda mokili banda mbele bokuti zamba te le problème aneke ya banzete ya minene mais zamba elimwa te soki totiki zamba après 5 ans ezongi nango mais problème eza kaka ya menace ntango moto atiki mwa kwe na ye après 5 ans 6 ans ezongi ale akoteli mais ntango ezongi nyonso ezongi na kati ekolimwa te soki mpona kolimwa nyonso oyo bosomba na Kinshasa baplante wana ezowuta na biso awa mabe nango eza nini bato bazoki ya kosomba baplante kozwa baplante yango ifo kutana na chef coutumier ya rayon wana po apesa yo yango apesi ye mwa droit moke apesi yo mokaku ya kokota kozwa plante wana bango ekomaka aye na ye akiti akoti ayebi nini azoluka azwi nzete ake or wana ekosala eloko te alors tokomi pratiquement na suka ya émission mwa liloba ya suka soki ezali ya mboto clôturé et puis na esengo lisusu ya kokutana prochainement soki occasion epesami te ngai maloba na ngai nasepeli koyamba bino na kati ya mbakana to continue na solo esilaka te subitement boye mosusu ekimaka mais avec le temps ekoya tobana odévelopper tosungana bino bozala balobeni na biso na oyo bozomona na oyo boyozwa boyebaka esika nini tokolakisa image oyo lobi na lobi kuna biso mpe tozala na val botika biso te biso mpe tokotika bino te na barecherche na bino. En tout cas, papa Sala Totondio Pinza Botondi, merci mingi na ndenge ondimaki koyanula na mituna na biso pe kozala invité à magazine Top Vert. Top Vert oyo elekanaka chaque mercredi lokola lelo tokolobelaka makambo nyonso etali zinga na biso bazamba bilanga mai pe nyonso oyo etali penza bomoi kobika ya biso bato tosepeli penza mingi pe tobanzi mbala ya sima tokozwa lisusu occasion ya kozonga awa na ngambo ya Mbakana mpona kokutana na bino
Et à vous, nos téléspectateurs, auditeurs, il y a magazine Top Vert, Topesi Bino Penza. Merci mingi tozalaki awa lelo na ngambo ya Mbankana. Na posaki question e bandeli awa tozwi moya no Mbankana eza na kati ya commune ya Maluku, eza bongo un groupement to beti lisolo ya Mbankana ya ba activité ya Mbankana to lobeli to beti mwa masolo ebele ezalaki penza esengo makasi pe tokutani mercredi prochain certainement na ngambo ya Kinshasa. Au revoir. Top Vert, votre émission dédiée aux questions environnementales à suivre sur Top Congo FM. Chaque mercredi à 20h après les infos, rejoignez-nous pour faire le tour de la question sur l'insalubrité. L'eau, la forêt, les changements climatiques, l'agriculture, la pêche, l'élevage et tant d'autres sujets. Pour tout contact, plus des 43 81 920 03 687. Top Vert, votre émission présentée par Gino Rema et Myriam Iraghi.